Boti na balandinyo so ya Assam Télévision, BM Télévision. Banda kona mibale banda kuna biso banda kuna ngai. Esengoze ya biso ya relier ba ki boza rebelle bolanda biso bobenga biso pesa biso ba conseil. Pourquoi pas ba remarque na bino to sepela rende bosala rabona. Vraiment Sifi Malik à la feu du roi BM Télévision mobimba toza na esengo ya revendre les sous du bosso na bino ko solola makambo o eza d'actualité à tout temps to yaka parce que actualité benga biso so ebeleli biso toza obligé ya koya ko solola na bino ko pesa bino ba compte rendu ya makambo so nezoleka to yokaka bato ba se plaindra bo benga biso na téléphone bo tuna biso mais lika moi les andenge est-ce que ça ya solo parce que vous êtes censé vous pensez que biso toza censé oyeba so que ça solo to ya soloté. Sifi Malika lelo na ke musika te na luki kaka moko ya bapandisango la phrase correcte BM Télévision tozani awa to sola likambo moko o ezo sala un peu moi trop de bruit hein et ça la makele les moi mingi. Il y a des gens qui sont contre, il y a d'autres personnes qui sont pour. Bato mususu babimi ba jaloux na likambo bandoki babimi na makambo yo. Bato mitema mabe bamonani bato bolingo pe bamonani kana likambo tozoke nango yo likambo eza ya esengo normalement mais tozo comprendre te mutu ekoti na kati ya likambo eza nini ezali concernant Zemi ya Karine Mokonzi la barona mama YouTube ndenge mipesa bakombo ne nyonso bino boyebi Karine Mokonzi azana Zemi te eza buzz. Il y a d'autres personnes qui m'ont appelé, non, peut-être qu'Azana Kondi, Maza tellement na foi. Aïbi que ce qui a bimi, c'est la Zemi, Nzambaza sincère, au PCK Zemi, parce que ça bimi, ça qui. On ne sait pas. Les Kambo, ils ont nini. Évolution dans les nini. Toké Koluka Bem Pona Nini. Bunez, Aza Mokope, il y a Oyo, Azali, moi proche de Karine, Asola rappelle na Karine, moi malamu. A quoi peut se faire information à Makamo, parce que biso to ko rasouté. Igo, ko fungelanga chananga. Dayamba moko na biso bem boni sango ya yomoko santé ndenge nini. Ouais, Dieu fait grâce. Dieu fait grâce. Nous avons ça grâce ernos. Même si ça ne va pas biso ba chrétien to lo baka ça va. Ouais, nzamba linga bongo. Ata isimba te, il faut baka ka ça va. Il faut ça toujours les sengo parce que nzamba zana biso longo quoi. Voilà. Ouais, ça va, je vais bien. Santé zango bien, nazawa. Non, répondre à l'union solo, on a comme invité, hein? On a invité la biso, hein? Balandinyo so bem, tu as vu que moi c'est là comme on aime bala moko mais lelo bayambi na kata chaîne na ye. Donc c'est comme ça Balandinyo so Assam Télévision aussi. Bon mona bem peut répondre na ba question biso to poser parce que ah pas na biso za le vraiment invité. To yambi yo maman na ngai to okenango pena na show parce que eza show déjà internet eziki toile mobile baby tozo yeba te to sala nini to loba nini to yebi ke Zemi ezala relo kwa esengo eza ya mawa te balabaka soki mwana aza na libumu eza ya mama soki mwana bimi libanda komaka ya biso nyonso parce que pourquoi balobaka bongo kozwa mwana voisin kotinda esombelanga mai esalelanga boye esalelanga mwana pa asali mais likambo ya Zemi oyo o bolingo memisa biso ngambu bato babimi bandoki babimi bamutema mabe bato nyonso babimi Karine Mokonzi yango Zemi o tozoyeba o tozoyoka eza Zemi to eza nango ba chiffon bapesa ngo kombo eza ba chiffon eza ba Zemi batekaka ba fausse grossesse batekaka na poto donc toyebi lisusu ko se situer te. Bon, merci beaucoup Malika pour la question. Voilà. Maramo na bena lubalanga ngote. Na bena lubangote pour na yebi onga yebi. Mais façon non sur la lelo, moto azana boanya à comprendre que à définir vérité mo bekati loko. Bon, Karine vine mon bafoye bakeza base. Ko banda zaina ki chassa ti ake poto vine mon beza mo base. Moto déjà mesa na base, ata osali kambe na ndenga solo. Bon, mon oncle est à l'Okambo, il y a l'eau puta. Karine, oh, n'y a ce zobimao. Il faut assumer, il faut créer un mot. Parce qu'il y a bien maman YouTube. YouTube est à deux sortes. Bato ba base na ba clash na bato ba yaka na bango normal. Bato ba succès na bato ba na bango ba succès mais que le roi n'est pas biso toza biso ba succès malongati. Mais quand même sur ça l'émission non attends moi 3 personnes ba talinga na yebi ki ekoki nango ponanga.
na mokili bakoti sende bando so bakokana le quoi na mokili ata papa boti bana na bana so bazande omona ki oza comportement na oza comportement na pas ndenge YouTube eza bato ba clash baza bato ba matière baza bato ba buzz baza bato bato surtout bazali ngala Karine non bato bolanda nga même yemo so telle émission comprendre Karine a voyagé ndako suka vanda ka va kepoto donc soit tem na balcon na yenga teme pa na nga to mona na même na musika des fois na zai so tam so na nga na charge te na ko kipa dab su pa na su ko reza te bon pa na ba na ba groupe bando pelisa donc kipa na vanda na charger na nga téléphone pas mal donc vous allez quand même moi et puis il y a les lotés à kala moi na YouTube baza problème mo ezandeni soki x na y ba o solaté il faut y comme so kaka oza mpandio so sa x te non ngala batu nyonso internet on baba ndiko langa na sana problème na mutu to vanda no yebi mutu nyonso abenga maza youtubers aza ndiko langa na sens malamba o na sana bango bien pe na bango beba o pe na bango mabe pe na bango mabe ate ba bonjour na musika to normal que so problème eza m susu ete boma moto bato belé ba biki na sala ngo ngala vanda na Karine so na biki na zoye mabe na ebité po mutu na mokilo azaka parfait zaka nzambi po eza même ngai na zaka imparfait. On comprend. So na mna zo na moto be ko vanda na vanda na bien. Abik sana makamusus o ko même pas musika mais zo ba téléphone na benga nga ke batala boy tala boy. Balingel nga boule mo quelque part benga nga ke batala bossa na lobi boy Karine. Donc pas nga ana mabene na pina malambe. Mais monsieur Belela na sala na défendre Karine. Karine bino zo côté la Karine non na lo bango vérité Karine za malamba pe mabe. Surtout que quand on a ma bébé, moi na bébé, allez appeler batou avec ça peut batou. Ne YouTube na moi qui na bon. Yé allez appeler batou balé ça ne YouTube na moi qui na bon. Mais na likambu oyo tozo ke na likambu ya Zemi oyo. En tout cas, igo na singa na opino zwanga non. Na hôtel même l'autre 3 personnes na 4 émissions lelo. Na otanga Saint-Marc Tabou aza grand frère na pso musala aza na poto azawa. Na otanga maman Bakarine, maman Charlotte, mes respects maman. Na otanga na Bibi Kapinga. 3 personnes. Et puis Bibi aza camarade danga, Bibi akenda poto azongaka. Soki baki na chaîne à Franck Stemay. Ba beti émission mon récemment au Franck Stemay auto sala na Marc Tabou. Marc Tabou lobby. Na tanyo so ya ko construire combo na combo ya passe. On y a comme la TV ba sacrifice reconstruit au hasard le Saint-Marc Tabou. Azarana Karine na mona na Karine akoki jamais kolongona ndako na ye alati bilamba na ye aye uniquement aya ko animer na baby shower moko boye o eza buzz par rapport à baby shower. Voilà baby shower to mona ngo mutu soki ba annoncer peut-être que tu vois na semaine oyo koloba toko banda lundi to kineti mercredi au bota ba peso de semaine ils sont tous bota to za ba maman ba peso de semaine ba peso ba date ezaka après près nde ba sala baby shower oui salami tozo kende déjà moi ba 1 mois quand même pe kokoka sur moi ba 3 semaines je ne sais pas et ça la maki ngo pressé wana ezaki pourquoi c'est là ce qu'on a répondre on moni Karine alingi ne célébrité alinga pas lobela yi tellement pe ça comprenant ata lieli pa bato ya lobela lobela tongo ya omoni ba bilo musukaki na koma osala ngo esprit po bato ba lobele kaka po na limite so kaka na selo ne lelo muta lobite lobby muta lobite le muta osa nini ole mamende no sa makamna bato ba lobela ba ngati ele misaye mais tellement yebi que so ka sali ka geste mo amukie bato ba lobela wana selo bango YouTube ke na bongo ocheto ocha osopi mai ofuta mai wala selo bango mais ndenge nga no sola na yo oza muta mayelo tanga o comprendre lo nina na loba Saint-Marc alobi na kono wana ndako na ngate na lati bilamba nga pona osala ka sentiment yeloko mo bezala ngo lokuta peut-être ba kosi epé ye pas azam baleka loko abiso parce que Saint-Marc oui c'est vrai Saint-Marc abota za na bana non est-ce que simba ki libumwana na maboko na ye nazo ke no malembe c'est ça le problème ngala ke no malembe nazo ke na loba oyo nga na maîtriser Saint-Marc a animé à comprendre que Karine a nazim. Tozu deuxième mout oh bat nyoso ba respectera pe asala musane bien za confrère na biso ado yuwe na mte so yebi. Na Congo mokili. Jou Karine a sali baby shower. Lobi nango na tongo. Karine alataki collant atiki bu polele bazaki na. Ouais, je vis ça na moni ba ado yuwe.
libuma Karine ezali polele siko ado yuwe ayo telema pe kanelo mwa lokuta tolongoli bango nyonso na ye pa maman Charlotte on zo respecter mingi nani Sylvie osambelaka oyebi nzambe même na mozindo oyebi ke tokosaka na bato nyonso mais être suprême te po omona ondire nzambe na ntongo aumodire yo soit likambo mabe kokomela nzambe basakana na ye te mama wa Karine aza mama oyebi nzambe boka ba témoignage na pesa même l'émission bibi azalaki na mabe mais akoma kosala nzambe boye na tu es sûr tout ça nous analyse bato mayele maman abukaka mabolongo ne tongo midi poko pona luka nzambe asalela yo kele mawa ala la na Karine ala kana Karine likambo mwana osala ya lokuta alati eloko ya olata mama na ye na baby shower azui micro a modérer eloko wana tikona maboka nzambe tout ça nous analyse bato abwania tazongi mnoka na place wana mama wana abuka mabolongo butumo epa nzambe nzambe amuto basakana na ete mama na sokola lati kitoka tie make-up aye na baby shower wana azui micro abandi ko modérer azo dédier ngo pa soirée na maboka fête na maboka nzambe eloko moko ya lokuta mama na zo micro aya ko se moquer la nzambe. Mais après ces baby shower yonanga totally ba photo ya Karine oyo ba live téléphone ekwei ba moni e plat libumu ezate ou soit Karine a sa bota to yebite ou bien nde balobaka mwana longa Belgique aketala papa na bango azongi di sous place Karine je sais pas Sylvie Malika ko analyser to solo la ka to Sylvie Malika makambo kuna bena lo bango te mais tellement bitemnes to lo bango ponga na yebi onga yebi mutam to analyse na ndenge na ye po internet ezakate asali nga ba block wana yebi nga muta makambo ata mais yebaka na za camarade Bibi Kapinga Bibi Kapinga ke poto 2 fois pendant que Karine a zemi akene poto leba nungu azema Karine bandi azongi ake poto na era baby shower biba lena ndako Karine ata une semaine biba bota so Karine on lata libumu mais yebeke yo mutu nanga soki na kotiso na base na ngai non kotiso est-ce que yo yebi te zela na kolo bakeno no yo ko trahir ngate ba te so ko trahir ngate sauf yo e ko simba na ngopele yo kana yebisa yo sikoyo na ko maramuso nga na yebi na kolo bango te po na ba valeur na boyi ke soki ndeni so ndeni mais tina oloba batu oyo ba otala nga ba comprendre déjà quelque chose to ko longola biba ko kota na beza Karine mais nzambe basakana na yete to tika ba je po nzamba za capable de sakana mais to ko tape nzamba l'épreuve et quand ça la peine à nzambe na nga la preuve na qui c'est que non oza capable de kopesa nga nzambe devant tout le monde na niveau on a te devant le non na niveau on a te mais pourquoi pas na ko nzambe l'épreuve pour apesa nga pambola nga ka pesa nga kaze Sylvie Malika so Karine déjà za ko alerter mutu mo yebite na yebiso ka bon Karine ça comprenait que YouTube elobelaki yango moni asalaka ne ba makamususu po yebisanga no tanga bwaki photo robe lobi liboso babeni eza fia batu basali montage et tout boyena bon après la boyo mona liboko na ebimi mais jusqu'à là basengi pe tatouage mu Congo na zemi jusqu'à là to munyango pété omoni Karine achaka alata ka yemo ko loko na yolata ona ko loba no onga yebi alata kango bato bazoloba mais pas protéger moi na peut-être bo sote nso za zemi na zelo mona lati pona lobisaka mo ye vine za beza vivanga na beza za lokwa bilei na to bake donc si je comprends na kota na idée na s'il te plaît bato bazolanda biso bazana besoin il y a éclaircissement dans le cambo tu le très important voilà donc Karine azana zemi ya solo ma part zemi ne ya solo alata geloko moko liskolo azemi si je comprends ba voix sur tambole wana ne ba bake nzambe adoration nzambe bilei neza adoration na louange Karine bilei neza eza base eza eloko ako échapper yango te pas attendre ba passer la mission c'est normal il y a pas besoin tant monsieur c'est la ba mission to senga pe échographie jusqu'à là ba senga pe échographie yeba yango soki mutasali baby shower c'est katika na mikoro mukie pa bota asali baby shower bomoni ba photo bakanga ba photo ya msu papa mwana sim mwana libumna ba mama simela mana nini wana de mutakoma de à terme oui vous comprenez mama wana mama Jackie obiso to yebi mama aza mama mukolo to bake mukolo téléphone de kweki wana ba moni pla wana c'est asaboti Karine nango zela Karine nango biso to yebi mustela e mafuta ba bébé lipicard eza mafuta ba bébé bomone Karine davana mama na ba ofonga ba valise mustela ebimaki lipicard ebimaki yo se bimaki
maman na sikoyo soki ezaka babezi yango Karine so mbongo esa mokusa akekaka asobi ba 3 valises biloko nyonso kaka pa yo kabana ye lokola babi ke bezi yango mpe kota bo bilamba mo apesa bana balata tolongwe wana soki Karine aza moto abezi eke entourage ne babibi bato nyonso bato babezi bato nyonso bato babezi belle famille ya mobali na ye botika baje bafamille nyonso bafamille osaka nango te bakolinga te Karine azwa bango ainculqué bango na babétise na sala na YouTube toléré yango te. Esi na kati ya baby show wana belle famille ezalaki. Ba belle famille eyaki. Jour banobi na présenter biso ata mutu moko belle famille wana. Nabi toka ba fête anniversaire soit elo mo ko présenter mutu belle famille mutu téléma. Parce que to ebité ko saka ba master ba connaissance. Vidéo ma uta ko sala na belle famille na bobina na mobali. Ngai na ye apo na lobela muté. Na ye ne ko éclaircir ba point kaka. Pour ngani na vana ebila business ba créer yango te. Mais na bato ba yebi ko créer business simbe sala milikam. Mena likambu oyo nazoloba no oyo likambu azemi oyo ne bato baoloba yebaka ke nga za camarade Bibi Kapinga na keno musika te na bo kota na ba détail so Karine asali bongo so de Karine aza ko alete mona na yebi so déjà Karine asasimi mona ba bongo mais akosa biso pe bongo te fala ça non il faut ebisa biso po yo za nani baby tout ça quand tu biso makele la maman no biso suto ba tata mwasi ya mwana oyo ba mama kulutu bananyi ba mama leki tozawa soki mwana botani balbara mwana za libongoza ya Karine ye moko mais soki mwana na biso eze tala princesse soka sa bimi photo ye baka bimi yoka na expliquer soka olaxe biso yete OK mais to ye baka même ka sa botami voilà omoni sko Karine tellement yebi ke soka ta leli patie atie liboko ba lobela ye yango ta monsieur pour ça ça makambo nyonso na bango en vérité pour so Karine seba makamne batu balukipe te le ba osate parce que soki mo ba na star na vana kita na vana trône YouTube na maboko ezande batu ba olinga pas comme la place wana pourtant à chaque fois aseli likamne bo lobela e matie mafu e matie ke a danger un so ba lobela ye soit azui kara le bla ndimite ka osasa makambo na so kusala mais yeba yango nzamba mutu basakana na ete yo za yebi nzambe na mozindo za chrétien affermi soko moni ke likambo moko boza ya buzoba bon de lien nzambe likolo suivi na limite ote ma place wana po yebi kanda nzambe comment est-ce que ezalaka mama na bango po na ministère ya combat kama na rasa na ministère ya combat na yebi na ministère ya combat baluka nzambe ya lisekite oyebi ministère wana soki ezalaki baje c'est que maman Charlotte à côté ma Karine basali base yango na lobi Charlotte à côté na baje penza to zela à côté baje azu micro adelie nzambe eloko wana nzambe ngo camarade ya maman Charlotte to nzambe camarade Karine to tika no baje maman na nzambe mukola maman moboti so Karine ata tieze malukuta oyeba mais babi à chaque fois moi na sala ba makambo za toujours na sima moi na jamais teme la moi na bise boye boye donc à cause après accompagner moi na kata fois moi na ye toke na ngo kaka lobi Sylvie na binga na za pona koya ko lobela mutu te ko défendre mutu te mais na ko éclaircir des ba points moko so makabusi zo salama toza bato ba intellectuel total kapenda on va na yo mo sali analyse bato ba yele likambo eza G mais ndenge ni na ndenga mabete likambo beza G ndeni Karine jour alataka collant ata kutu robe ba otamona mobile ne zume makola Karine ezaya osanini azade makola vimba nde bato babima konende je vimba voilà makola vimba doka ina ba guerre na ba ibeta ba alobani ke bakola vimba ba ako tambola te mais pour nini là asali shooting wana ya photo oyo alaxi liboko na vai na kiti benda makwa Karine te zoka ata siko na photo ba te seke banda kala makoneza ra ovimba siko makola ngwa kiti ndeni makola ngwa kiti ndeni Soit photo c'est que on go yebisa biso Karine ça boti na ati yango na lobby ngala za apona ko na ka ko éclaircir na ko éclaircir te na yo pesa ka ba parabole pona ya te pona défendre moto ba te to yo benga to sala miso to sa analyse parce que c'est loko yo ba sur la toile o mno so to zo douter na ndenge na mais soit photo baby show soit photo shooting wana ta makwa Karine au moins que makwa Karine kiti kana za makolo vimba oui mais makomisi ko la zeme ngweza kaka bon surtout calculer pa maman zeme on to ba ko tala ba calcul ba nazu ba non sa biso zemi le to ke ba 11 mois ba 12 mois te 11 mois te 11 mois zana na ba 9 tava te 11 mois te eza pe zeme liboso to bota ba 8 mois zela eza 11 mois te et puis ne bon moni ba tie ba publicité na ba ne na ki ba bi ke Karine na bala le 3 septembre
parce que aux émissions comme déjà terme 6 mois 7 mois tina septembre comme déjà 9 mois oyo kota na soirée dansante au koto bina c'est qu'il faut à la plat oui hein faut déjà so kiti pour kota na soirée dansante mais pourquoi ba ko définir makamusuti pour muto lobake non côté naza pour non côté ya Karine tu dois comprendre te moko moi analyse na yo moko moi na lobi moi naza to azate mukolo o Karine photo ça trouble la miss mukolo o photo ne kweyaka o babeli mo Karine même comme plat ah et puis alati pyjama ou alata kala déjà na mobile na ye bazamba pyjama mo ekokana pyjama akangi pe ba bouton nyonso tina suka tiango na lobi ba mustela balipikar eza mafuta ba bébé n'est-ce pas miko pe musu ba pakola na bango ngo parce que ba mi e ya no soane belé 3 valises wana mama na kanga ki nazo ebate mama na sobileka ba valise mo na sentiment bon mama na pa mama mukolo aya kala ndako na ki pe ba le bato musu ba lobi ke non eza nango azana c'est vrai bazozwa mwana mais mwana nango eza nango mère porteuse moi aza quelque part ba memisi mwana mère porteuse na nga bota yango ba sala da ba préparation mais yé moko en soi azana zemi vraiment te mais zemi eza bazui maya mobile na ye ba inseminango chez une autre femme parce que Karine matrice ezika maramunyo so ndeto yebi wana nabi tozo zelande mwana aya na ndaku donc Karine nani Sylvie aux intellectuels ko pour nous okota makamsusu toujours le mère portée sur combien aux amutama le biso za combien na Kishasa te ce ndenga poto et biso za combien mère porteuse bazoki na combien Karine avec quel moyen on va habiter baton ba kongo ba sangisela ke mbongo ba mama na basunga kaye ata zo mbongo fait avec quel moyen ba kozela non ba chinois ba mère wana banani ba sangisa mbongo ya ba ça c'est mère porteuse tanga sali shooting wana libumo est-ce que wuti wapi parce babi ala taka déjà eza rolata ya kopal ya rolata ya kopal mais ya bongo no se mona na bongo ngana lobino ka une chose oza de muto sambelo zo comprendre parce que na mema ceux qui le connaissaient le kuta maman na bango sa servante de Dieu ma Charlotte a ken na salon de coiffure ba bendi esuki ba tie make-up aye azui micro ano sambela o dédié nzambe soirée wana pona koko na yo zo ya maman tout ce que l'on mange c'est que ceux qui te c'est bon c'est que son maman a continué à sentir quand c'est que tout le ba peut-être autant musu que asambela raté pour muto aye pour tangande na zabo so Karine eko zwanga ya ko modéré na baby shower nanga ezala ngo ya lokuta tout ça non yate quelque soit montant bon ba ochelanga o yate pour na mona déjà retour en nzambe le ya pa nanga toyebi ke na ministère ya komba bato asambela prière bato maboma tomona mutu so achelamba nzambe eloko esama yango mère Charlotte pe akoza telemi esambeli ayebi ke non eloko na osa lelo eza ya faux mais lobe oza ya vrai kondima ya mutu eko permettre ke nzambe asala quelque chose pe kondima ya mutu eko koma tia niveau ba baby shower te totika ba je kondima ya mutu baby shower etika la quelques semaines pour mona bimala moki eko ntango zo loba boso ke ceux qui te vandi pe totality na suka film eza nango pe na ba je olobani so pe Karine za ko alete mona olobani na tout n'y a pas de question-réponse pour toi, on a plateau. So Karine na wale olobani. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Pour te dire que ma photo mingi bimaka ba shooting wana e bimade so de mutaboti to tika baji. Ba bimisa ngo avant mutabota te. Ba photo ya msomoni mutate masimbi sapata mwana ezade mutasaboti. Na yebite. Ngala peso kaka trois exemples. Bon, on a vendu à la mingi pour réfléchir Nathalie mon téléphone est quoi qui wana c'est Karine sa bote ki na ye. Ko babike libume bima mwindi. Ebimi mwindi et puis plat. Yango to lobi. Ils a pété. Na yebite na on maîtriser te mais na ka ko la musabatu mususu. Na pesi bango 3 personnes. 4 personnes coûte. C'est martable. Ngana ça pour la lobela mutu te na défendre mutu na lobi kaka to ça la analyse parce que benga to ça analyse abata bwania. Po ba makamo bande bandomo na ngana sana be mission. Non même pas ngape na beta non du soir. Na sala ko ngote po na yebi onga yebi ngai. Mais na lobi kaka 4 personnes so babi ke bibi okota na bêtise à Karine to longoli bibi. To tiki mama Charlotte, to tiki Saint-Marc Tabou, to tiki na Adoyou 3 personnes. Ceux qui ont sali personnalité na bango pour na ba bezi à Karine, je ne pense pas. Je ne pense pas.
Je ne pense pas, ma chérie. Donc, l'indignation sur la BEM télévision, il y a SM télévision. Le la vie na ye. Base à la peine à conviction. Bon voilà, quand même l'année ba lobela ye po, so bo lobela pa ye mon aye mon na ba page te. Bon la libo ndenge nini ko bo finga nga ye ma otina ba finga na bango ye. Et ça la plaisir parce que vie na ye mo kalingaka base et ça la bien. Mais na makambo mususu, soki pesa base et muta mesala o sala base, mais mususu pesa rapé vérité. Base nyonso za base. Ya makambo nga lobby na lobby eloko te mais na lobby na ba parabole bato balonde mission so ba comprendre ba yebe lo ninga na loba pour Saint Marc olinga ba bibisi lokuta te pour Saint Marc ba makarite akota na bêtise à Karine aya na baby shower aya modéré bolonde mission c'est pas France Temay bolonde mission c'est pas France Temay o comprendre lo mo ba loba to longoli Saint Marc tabu ado yuwe aza muto ba respectaka non non mona te que bêtise moi lati adoyi weta na poto wana asala musala na yeboy ayi atemina Karine osala émission Karine ati kolan ati bu polele so Karine osala lokuta adoyi we pa yo kota na bêtise to lobe coller bêtise to longo wana to ye obi ke so eloko eza solo te ngapa na obanga Karine makasi no banga ye na niveau suka no ba peut-être ayi lima amutu te ya solo soki eza ya solo aza penda na zemi tokopesa nzambe merci pour moi na mwasi oyo sans blague afingami acholami on l'a traité de tous les mots soki eza penda ke nzambe akangisi bato munoko apesi mwana ya solo te nzambe akangisa nzambe akangisa bato munoko te Sylvie nzambe pas prouver mutu te parce que mokilo eza ye nzambe so ngasa grâce à la grâce à culve nzambe kotika yo muto lukake makasi tongo midi poko akozwa ndumba na boulevard apesi tam sous ministre abalai et le but est que nzambe asali calcul mabe ndono asala grâce na mutu ya lingi donc ngolu eze loko moko boye eyela mutu asambelaka te ngolu eze loko eyela mutu nyonso na samoni na ba moyibi kuta ozwa ngolu ako yiba me bakangi ete ngolu etamboli na ye nzambe atali kaka zangi ati mutu pa moniete mutu moniete ngolo ezelo mo donc nakolo ba ndenge définir grâce te grâce ezelo mo eza mystère caché en Nzambe donc mutu nyonso aza appelé en joie grâce mais oyebi ke soki Karine aza azemi ba mama ebele o ba fingama ba cholama lokola ye espoir moko yobota mitema bato bato ba yoka bien mutu moko ozala o azozela mwana pendant 5 ans de mariage o azozela mwana pendant 10 ans azomona bi mais ceux qui nzamba za capable ko pesa kutu Karine mutu ezike bo pona nini ngate est-ce que ozo comprendre sengonga na zanango ke ezala ya solo bon ezala ya solo pena ezala ya lokutate s'il vous plaît non Malika toza bato to sambelaka tebi bien mboka oyo ya Kana rebi Bible ezaki mboka on nzamba la Canaan ala Canaan bana Israël avant la cabane Israël à la Canaan bana Israël ba descendant Abraham non nzamba la ka Abraham non pesa mboka oyo kulaka lena miel Carmel pardon Abraham azwa kangote après yo quitter la peuple israélite au basa ba koko ya Abraham o to bengi ba na Bible baba mise à part ya nzambe ba on de ba pakene komona terre promise omoni si to sambela boye ba ngala omoni Karine à cause de ma benne ye aza ma benza me peta mso a rejeté mais Karine on vivre na grâce omoni nzambe tonga sala alliance ma parole na biso alliance ne kitati pa na biso bana pour dire que tant nzambe abengani babenga ke nani Agar babengana Agar ke vanda na mwana na désert mais oui tout sur la même nzambe solo tant nzambe abengani abevanja wa ko sakala te tant nzambe sozo mona Bible vanja wa malikatika tant nzambe abengani Agar na mwana bake na désert ko souffrir Abraham abengani bango na mwana bako telenga na désert ma ezalaka te eloko ole ezalaka te mais mwana na la leli nzambe abimisa mai pourquoi les enseignements tellement makila ya mwana Agar eza makila ya Abraham nzambe ko linga te makila Abraham elela parce que ba na alliance bango mibale aseni nzambe a déclenché quelque chose mai ebimi mwana biki à travers alliance papa na yaza na ngona nzambe atazaki mwana makangu mazana alliance azana makila ya Abraham makila Abraham eleli nzambe yoki mawa akitisi mai Karine bablo muso azwaka par là je voulais dire que Karine bablo muso azwaka eza yete eza grâce au eza nzambe yoki mama ne mawa
maman naza servante de Dieu servante alelaka de butu Dieu. mo elala Kuna libongo na mwana se na ye. nzambe aotalaka bapromesse nyonso na kaka mwana nga Charlotte peut-être âge esi eza avancé nakitisa yango na Karine yo omoni Karine aovivre kaka grâce alliance ya mama na bango ezoganga ekitela Karine nzambe aosala Karine par rapport ya alliance ya mama ya bango mama na soko olela butu nzambe pourquoi otiki nga na pasi mpo na otinga na soni kolela wana etouche nzambe asali à répondre maman à travers Karine voilà on a koloba yango wana on a koloba yango wana po ata aza na mabe ata bato bakomaki me kolela ya mama wana tanto ke nosola na nzambe ezala secret moto mtayebi nini alela nzambe na ye et puis maman na aloba azwi temps ebele ya oservir nzambe peut-être lifuti na ye eza bapesa ye koko na ye mwana ya mema mwana mpo soki kangi na memi mwana mama na oyoka esengo gloire esa nini ezongela nzambe nzambe alingaka gloire alors sikoyo eloko mosusu totya tembe pourquoi Karine aza ya mabe oui asala bato mabe oui afinga bato oui mais grâce eza eloko mosusu ngolu ntango ekitaka eya kosala makambo na ndenge nango Karine azwi mibale ebele mpe na poto mosusu même awa azali mpe na ndako ya libala moto ava koma na mobali mpona nini ka bakutana na mobali nde baza ne lelo evi bawumeli meme pamba moze mekota nzambe asala na temps na ye yango lelo mosusu fa pas koforce ntango mobali ana rejetaki ye so totala tozonga na balive mama bango aloba ye nini tant bato bakoma bacommentaire te ake Belgique te Karine atika kaka na France mama bango na live na yoka esalanga mai miso ababi te il faut que Belgique ake luka délivrance ozoka mama balobaki il faut que ne Belgique ake luka délivrance voilà tant ake Belgique bakomi rapprocher na mama po mama bango avanda na Belgique mama bango abite fa luka délivrance tant Karine ke nozo ba délivrance nga non toyebi na biso tant mama bafuka maka na 5h basemela nga toyebi te poni mama bango longela ke France amemaye na Belgique pour dire que mabele monsieur za mabela motel pamboli te fallait quitter terre wana ke terre mususu ozo comprendre yango lo mususu so moni ke esimba te ko foxete so bandeka tamsu ko kangama na garçon na metamsu baboti te nzamba senga kaza humilier alongo na mboka na ke na mboka mususu azwa délivrance akuta na mobile muso ya abot Karine aboti ya Belgique azuième na Belgique makambo na lo bosambela o comprendre personne ok nazomona na place on mema biso le penza bonzambe koti makasi bem na moni pena ke awa ça va bonzambe vandia wa mais ezala ya solo penza to limiter nzambe te to biki nzambe aza na makoki nyonso voilà aza na makoki nyonso ya kosala la mutu oyo alingi et quand il veut quelque part bato bazotia tembe na makambo oyo bazo limiter nzambe bazomona nde nzambe aza incapable ya kosala likambo moko boye non moi je navanda na ndako na meki kotala koanalyser likambo oyo moi dute misali neti ekota mais moko na bi mais eza possible te na bi te nabenga nanu moko oyo te nga lobi nga lobi te ameka no to meka ko réfléchir nga lobi te nga nasalika analyse mais ndenge na lobi soki mutu oyo ayebi kososola ayebi message nini na transmettre batindi ngai te naye kosala analyse ne bandoso baosala preuve ane omona banda makambo oyo emati ekiti biso tolobala makambo ya YouTube omona na sala émission nasala te mpo nayebaki oyo nayebi mpe lokwa nga nayebaki mpe vérité onga nayebi na ndenge na nga yango naomona nayo afanda na kiti mpo nasala bémission mosusu discussion na oloba neti ndeni mais so omoni nga na ye lelo basokosinga non bem futa oleka toloba nasemboli oyo nakosembola na ye ate pona lobela mutu na ye ate pona leze bato ye ate pona kotela non nga na ye nanga kaka koéclaircir oza trop mutu na yo bovanda na ye okokwesa mpe bendele te na ndenge wana okokenda ngo mpe bongo nga akotela mutu nyonso yo oyebi nakotela mutu nyonso même grâce baproblème ezali na mobali nomona nde tosala bémission na yo po bato nyonso babandeko nanga so ndeko nanga okufa funa tema naloba likambo na ye ti na chaîne nanga so okoti okuta bémission Karine ebele basenge ndongo na mobali na ye oyo azalaki na ye avanzwa mobali na ye oyo nabanda okota mpona aza ndeko nanga mais so bato batala biso bainterpreta mal mais quelque part bino pe ozala kaka ndeko nanga ndeko na ozosala mabe ozobeteleka maboko ndeko na moko bozala pe na courage akobisa Karine yango ke non oyo ozosala oyo yango te tolingi te boye te landanga bien malika bozala pe na habitude ya koyebisa vérité mosusu en face landanga bien malika omoni nga moi bato nyonso ya YouTube so azwi likambo namoni ke eza ke bazokende opotana na moto mosusu
non yo kota non ça banalise parce que bato bala na biso ba interpréter mabe soki lelo côté les guitare sous Karine le boké OK ko le balikama muto balo banarate ba moni ma moko traître mais or naza libre ya kosala nyonso na lingi kosala kope sa point de vue na oui mais et pe kisi ngai te naza na relation na ngata musuna Karine naza na relation na ngata musuna mutu songolo ba rando ya bato e engagement ngati bango nyonso ba bande ko langa nga na chaîne na so koti pe tina se au moins émission Karine Belé non la nene ya tina bandal to lo ba po internet ezikaki to lu kaka to sani to bundela pe mutu na biso non la nene ya tina bandal to sa ka émission to lo ba pour na ka ko défendre ko éclaircir ba point musu po nene ya pe ndeko na ye ozo comprendre voilà neti ya lelo na bato no songa tangeli wana nga na yo lo bela Karine tenga na ko éclaircir ka bato musu peut-être ba oyeba te. Donc ça veut dire que oye ko réfléchir à tout ça l'analyse oui pour total ça peut battre souffle pour bateau pour sauter la biso manda ba comprendre un peu quelque chose mais na yete pour na dévoiler le moté pour nga yebi onga yebi mais boye makaka dans sa camarade bibi kapinga comprendre que yebi no ki Karine sa bota na ye Karine fait ça dali belé to comprendre biso ko yebi no boye no pe ka kolobo bombi no kaka nga lobi na bongote nga lobi na bongote ke mwana azamwana na biso nyonso biso batantine moi pour de moi didou moi ezana ndaku moi pamper soso mec to tina na DHL mais bozui moi na biso bozo bomba ni bozo bombele ni yo zo comprendre ngate bozo bombela moi na lobi te Karine boti na lobi peut-être Karine na zemi ya solo na lobi peut-être Karine na zemi lokuta mais na lobi kaka boy ba une chose est vraie na zaka camarade bibi kapinga point barre kasi to yebi ke bibi kapinga akendaka na poto avanda na ndako Karine donc ce qui s'est passé to aboti to lobi ke non, il bon Karine félicitations. Akokota ba beza Karine. Ouais, akokota. Voilà, na longoli bibi. Na longoli bibi na tchelo 3 personnes à Doyoué, Saint-Marc-Tabou, Maman Charlotte. Mouzakina. Voilà. En tout cas, Mouzakina place aux alliés. Maman Jackie pe na koti ici. Mouzakina. Mouzakina kota kaka. Mouzakina so Mouzakina. Mouzakina. Quand même benga ke Mouzakina. Yemo memi ba valise ngo. Mouzakina. Yo mto kumba bilamba. Ozo kumba bilamba ozo bongisa uzakina likambo ezalaka nde tozoyeba bango ya isengo boye parce que bato bakosala bafete bazali fan moko pe atindeleke ba biberon bato bakomela ba champagne mpona mwana bazali bato bakosala fan moko boye atindeleke ba biberon atindeleki ba biloko eutaki parce que nazoyeba te bafan nango na baosomba ba biberon baosomba ba biloko po Karine mesaka mwa popi tosana analyse ya bato mpe ya bwani so ba fan ba so ba biberon so ba ni po Karine mesa moi popi to amesa ni ba biberon elle peut emballer tout le monde hein? Elle peut emballer tout le monde t'inquiète merci Karine peut emballer tout le monde moi Jacquina ma Jackie power elle ndoko Karine air tout ye moi beza maman Karine elle ndoko maman Karine air tout yaya ata Karine alatize mi on lata ma Jackie za mukolo ata na pema ekofunda pona nini bakoko musu bazaka soka atali otana miso abike mwana aza obeba mais libumu eza te naza pla mais koko mo atali nga miso abike obeba yaya omoni eloko aneza corps étranger so ekoti na nzoto yaya baindisi ezalaka kaka bon ata na elobeli ata na pema pamba mutu mukolo okomprendre ke oyo asa bebi bébé Henrietta soko sobotami na lobi nanga te ka maman la yo mais na salika analyse ma part bébé Henrietta na nga ko annoncer message mo to mais to sala analyse bato bwani bébé Henrietta soko sobotami biso ba maman na oto yambi yo nesengo tolingi yo bébé star bébé lobi si mokili mobimba bébé asali bezi ya kosakana te elobi longa ta maman na ye bébé star bébé Henrietta soko sobotami en tout cas biso ba maman na oto yambi yo soko ezape ya lokuta toyebi te mais soki oza ya solo to okumisa nzambe muto omona munena nzambe po mama no niveau afingami soki eza pe foi ndeko na biso ya mwasi alobi que je sais que mon Dieu est capable aza capable ya kopesa nga zemi aza capable ya kosala boye te Karine fingami e pona pona zemi e pona kobota Karine fingami mais moi belingane mafinga ti boye te bafinge mingi oyo lingane mafinga te ya mafinga muso elelisa epe omoni ya libanga yimtatinda bagafinga se kolinga mafinga omoni ndezana soki omoni Karine aréagisaka arépondaka atindaka basoda ne baatake parce que esalaki pasi boni boye Karine alibanga te amutu loka nga na yo babiloko mosusu bakoza bafinga ya soki mpe na ndako boye aleli mpenza ma ya miso ebimi
pourquoi on a un miracle? Il un miracle parce que Karine a fini ma casse. Voilà, tout ça sur internet ça va. Matrice Zika, matrice Balongo, la bakata, à sala boaka bana sala. On l'a traité de tous les mots. Ceux qui peuvent moi na o isa moi na ya solo. Gloire à Dieu. Sokité. Gloire à Dieu. Sokité. Non, jusqu'à nga na yebi na vérité. Na koloba soki parce que je sais pas. Na yebi te soki za solo, soki za le couteau, jusque là toza na ba supposition. Mais ce qu'on yebaka ki sokité. Ah sokité. Ah voilà. Donc, Balandinho sur la télévision, SM télévision. Vous comprenez que maman, qui soit une vérité, ma bonne n'est qu'à Koloba. Aïe, une vérité, ma bonne n'est qu'à Koloba. Mais après, si vous avez un bateau, nous sommes à Maïle, je pense que va comprendre la place où puis ben à Téléméli. Donc, comme presque il y a émission à Bisso pour dans mon moyen de continuer cette émission. Le bisira Kamboyo. Tolinga qui li Kamboyo. Toye bakosa la banalise en tant que ba intellectuel, en tant que bikolo, en tant que bateau balandara bezu na mbangu mbangu te. On a pris tout le temps et loko 18 ans nyon se koko ko na TV, surtout tozaki bato ko landa landa buzz, mais ero to so sala ko émission. To sala ko émission te parce que on voulait voir ndenge nini ezokende. Mais tant to vandi to réfléchir ngabi non faut to lo benana to meka ko tala. To meka ko épingler ndebe ma pingler biso citer biso 4 personnes o ya monike. Nga lobi na ngalo to lobi kana parabole. Mais moto azamuto ya aibo so so na boanya na ndaku ba comprendre place o wapi to zali bem to kumina suka. Ya émission na biso lelo. Mot de la fin na bato balingaka biso balandaka bem télévision balandaka SM télévision. Bon, moi de la fin exact, moi de la fin zaka so tonto kufa, mais donc pour l'émission bien sûr. Ngaza pona mutu nyonso. Naza ndeko ya batu nyonso. Sur likambo kweli ndeko na ngaso na moni ke na balinge mo eza normal. Non ya na oloba na ko éclaircir. Na trika mutu te, na apeso pire mutu te pona ke ko trahir mutu non. Batu nyonso ba bandeko na ngai. So na oloba likambo lelo na ngalo bana ngango te bana makambo e bana na yebi o nga yebi. Et le ballon qui te mata parce que moi il bon mais émission na sali na pour na les mutute batindi ngaite na yo les pe mutute na yo pour ça sonité na ka ko do balanga na ba to ko ça analyse ba tabone na makambo no songa na talisi bino ba te belé balandi sona se ba comprendre bon na na dédicacité Karine courage bravo félicitations voilà ah bino vous comprendre ba félicitations et bien c'est qui m'a solo et c'est ça l'ami déjà wa. En tout cas, merci. Na Balandinho sur SM Télévision, Sylvie Malika TV, Balandinho sur ABM Télévision. En tout cas, c'est Mozaki Yangai a partagé moment où on a Bunès Bembou, où il y a qui répondre na ba inquiétude na biso, na ba questionnement tozaki nango sans réponse. Je pense que ba Balandi avec beaucoup d'attention va comprendre et le nini a ngaka pesa biso comme réponse. En tout cas, pour moi, je ne peux que dire que Dieu est grand. Nzambaza munene nzambaza capable ya kosala biso o nyonso to lukaka ceux qui te zui ka patience to garder ka patience je sais que Dieu est capable de tout je le sais Karine Mokonzi la baronne maman YouTube ma finga yo lingango lelo to finga o te me to féliciter yo to betolo maboko et je pense que likambo so les solo gloire à Dieu ceux qui pendez za solo tenga na bangi malika nazo balo non non mais tika nga na conclure mais pourquoi ko tia soki mais nga na yebite o nga na monize me ona misute o lingi na kota na mais désolé nano yo na koti si ote o nga na ko koti ndeli oza libre ya kosala o libre l'opinion na yo voilà on a libre l'opinion o so linga na ba soki te pourquoi eza soki nga na yebite yo nga na simbi yango te so ina simba ke na maboko donc comprendre que o eza plastique o eza nini mais oza mutu abwanya na yebi ke na nyonso analyse ono songa na salle no na kati ya plateau comprendre lelo te pour so comprendre makambo songa lobi na plateau o tia soki te non ngai faut na tia soki parce que na yebite en tout cas je suis libre je suis vraiment libre parce que Karine on peut s'attendre de tout d'elle on peut s'attendre de tout nga na banga na ngai ye po na ko kota bolabi ka gloire à Dieu na beti maboko mais bon moko yo bima biso na suka to ba yo beta misu to se désabonner te ngai na tikali vraiment na kati ya naza boye koto nyonso male naza mingi ya likambo ezala ya solo poto komisela ngo nzambe to binela ngo mais ce que eza penza yango te c'est que maman nga na bangi yo oza penza muto a bezi ya osakana te mais ce que eza pe ya solo te nzamba pesa o posa motema non parce que to moni penza ko wana susi ya mwana nzamba pesa mwana bébé Henrietta Sokoza déjà maman na Sylvie Malika pesa mbote. Merci, à la prochaine. Na ba numéro mususu ezebele zozela biso. Bye.